Nanga kana mutu te. Kana mutu te. Komona eloko koswana ya Anse Luzolo na mama Kalunga na aza raison. Te, eza makambo ya raison te, eza makambo ya raison na tort te, na aza na raison. Comprendre? Ya makambo ya ndenge wana te. Eza makambo tomona, moi ça me fait mal parce que likambo ya bana, il paraît kofinga ya bana. Nino côté mosusu ke non, ezali Anse moto afinga liboso mama Kalunga. Kaka mpo na répondre duchesse, duchesse babengi mwa basoda na ye, abi bon, boya sikoyo kofinga Kalunga, mais duchesse sekaka mayele te. Bande sous question, kocomparer mwana ya Anse na mama Kalunga eza mabe? Injure eza place nini? Naolinga nayeba injure. Te, nga namoni injure place wana te, namoni injure place wana te, sauf que so balobaka na ndenge mabe, soit soki Anse alobaka na ndenge mabe, ndenge afingi, alobaki Kalunga, so alobaka na ndenge baje, mais ya solo na samu au fond du cœur, yango mpe Kalunga azongiselaki bongo. Mais soki eza na ndenge baje, kasi Kalunga mpe azongisela na ndenge baje, so nazomona te kino pourquoi bakodiscuter te 10. Très impoli, bien aza éduqué te. Omoni, mwana mobali faut ozala éduqué, mpo so oza éduqué te, koloba makambo wana nyonso. Mais mpo so oza na éducation ya bien, obanda na korespecter mama oyo ozomona liboso na yo, tant que mwasi lokola mama na yo, lokola bamama nyonso. Mais ntango ozwa audace kofungola monoko koloba na bamama bongo, c'est koza respecter. Injurier une femme, c'est injurier toute une nation. Yango omoni nation basilikeli yo, basilikeli bino. Quand vous venez à la télé, faut aux exemples. Et puis là, aux exemples, tu na milieu théâtre. Oza parmi bato obebisi génération bafille ebele lelo ya théâtre. Tu venais dans le théâtre, obane koya na théâtre, ozoya na mwasi na yo, tout le monde savait. Mais tokomprene te, bato totia bango na liste te, bakoti yango mbika, bakoti yango na loyenge. Yango wana nabetaki marteau. En plus, nazoloba bango lelo sur la tête de mes enfants, nasala video wana na portable na nga te, ezalaki snap na portable ya Feli Tigre. Tozalaki na basele oyo ezalaki video ya koseka, donc bato bapartage video wana entre Feli to sele oyo nga kutu nayebi. Nalobele bango na lingala parce que nakozala complexe oyo bana bango na français te. Bango mo baa na poto, balobaka français yango mpe ku bien te. Mais atake mwana Nzambe, ntango bayebisi nga video wana echoquer, nabenga sere na nga, na kotanga nkombo na ye te, nabenga ye, nasenga ye pardon, natikela ye message, alimbisa nga, alimbisa nga te. Nga nasaki te mpa nkolo, nasala baémission ebele, naloba pardon, nayebi te soki alingaki nasala nini, nafukama. Après un an passé, namoni ye azongi lisusu na télévision, aloba oyo aye koloba. Ye nanu dufe kufe ekoti na théâtre, bapoison ekoti, makambo ebele, bambasu, soki mabiloko wana ekoti lelo na théâtre, baepela ba parmi bandoki oyo baye lelo na mabe oyo nyonso bozomona na théâtre. Ntango biso tozoluka nzela koya mpo tokoluka kobongisa bavie na biso, epela azoluka nzela ya selembao mpona kokende kobebisa bavie ya bafille ebele. Epela, oza wana, oza conscient, nga naza na bien na nga. Makambo na oloba, na jure lisusu sur la tête de mes enfants na ya Nzambe ayokanga likolo, mwasi ya vie na nga, naboyi kotanga bakombo na bango, ndofanda na ma campagne. Olinga mwasi ya vie, atika libala na ye, atika na bana na ye, akotaka libala epa na yo na Kingabwa, place ozala kuna na fin fond. Yo moko oza parmi bandoki ya mosala oyo, parce que biso tozoluka nzela ya poto, tobongisa bavie, mais bino ti lelo. Nakoloba mwasi azosimbelo bilamba na théâtre, motu nyonso toyebi mwasi na wana. Ege à l'époque kutu makambo ya kilesbienne eyebanaki kutu makasi te, mais toi tu insultais les gens, tu oses insulter les gens aujourd'hui, soit disant lisolo ya mbasi. Nkombo na nga Ochiche Sambo, alomba kombe, avala pongongo, olomemba, olokicha, osongwa falanga, okeba lisusu mbala mibale. Makambo aoluka na nga asisa yango. Et donc lokola bango batiaka balare na contribution, batia te, mpo nga nano namona mbongo na bango te. Seke motune ya malamu te, seke aza na fudi. Ose retrouve en hôpital deux fois. Motu nyonso toyebi mama mbasu na yo ya liboso, obotolaka papa bato mwasi na ye, bapoursuivre yo spirituellement, bakoki yo te, baniaki ngulu yo eloko na likolo, ose retrouve en hôpital. Yo nde moto ozalaki anse na réponse wana, mama Kalunga, yo mpe lingai déranger so ozalaki? Te, ngai déranger te. So obikela mwana mpe akokai na nga, ngai déranger nga te. Soki kodéranger yo, soki obikela moto yango aza mabe, apena kitoko mama te. Kalunga azosala na epela la duchesse, apparemment nzela ye kokotela Anse ba 2 minutes na kini kuna, ye pas démarré ba Anse, donc ekoti, donc nakoba kwa tour de Babel, bato koswana na koswana. Yo oza na kani? Ye pa mama Kalunga ya moto masesa, mama lokola namonaki lokola lutumba no toloba. Donc aboye kozongisa recto verso, atiki kaka. Abiki no, ah, moi non pas kokai nanga. So azongisile réponse na ye indirectement. Donc cela veut dire lokola obengi nga aza mabe, kasi moi non pas aza mabe. Place ebandi wana. Place ebandi wana. So tu comprendre que vraiment Denis c'est même ba ba bonso sala ba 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 biloko nyonso asala ba ba délivrance nyonso asala bato wana ezalaki nango ya Nzambe te. Soki toyo comprendre que non qui est Denis Lessi maintenant. Et puis kanga date ya lelo Denis Lessi abanda ba fitting na ba Fally hein. Ah bon? Salut, bienvenue ici Congo Mokili TV. Merci na bino nyonso, merci na ba abonné na biso nyonso tout bolandaka biso. Pe que boza ebele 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 oyo botalaka biso partout bozali devant ba iPhone na bino, devant ba iPad, devant ba Android na bino, devant ba ordinateur na bino, devant ba TV na bino. Merci à bino Teddy Tosa Olia, merci na DJ Love le meilleur de Paris. Soki oza na posa fete DJ Malonga akobete yo na Paris eza DJ Love. Sans oublier pe ba DJ mosusu bazali ba DJ Dido Papa Lopango, DJ Love nde babi le meilleur de Paris. Merci na bino nyonso tout. Merci na Jimmy Chimanga porte de la Chapelle, Jimmy Chimanga porte de la Chapelle, babi po voyager kitoko Paris Bruxelles, Jimmy Chimanga porte de la Chapelle. Merci na Eric Bita derrière la caméra, donc aza wana azosalaka mosala nayebi ke eleka bien. Bino nyonso bolanda biso, toza na Kinal Maleko, artiste complet, artiste complet ye akosola mingi. Tokosala ne analyse moko ya minute moke concernant makambo ezoleka bato ya théâtre, koto Anse Luzolo, koto la Duchesse, koto oyo Mama Epela, koto Mama Kalunga, koto oyo Vieux Fay, koto oyo la Brine. Donc théâtre mpenza eza ya kopela, mpenza eza kopela, toyebi te so bakosola nini. Kokamwa moko ezalaka sikoyo epai na ngai na comprendraka te Congo sur tous les plans, sur tous les secteurs bato baswanaka kaka. Oke na parlement bato bazoswana, oyo na sénat bato bazoswana, oyo na théâtre bato bazoswana, oyo na musique bato bazoswana, oyo kota ba chroniqueur bato bazoswana, oyo kende kota bale bato bazoswana, au juste oke na TikTok bato bazoswana, oke na Facebook bato bazoswana. Au juste boswanaka nini? Boswanaka nini ba Congolais? Nous sommes des Congolais, toswana mpona Congo, botika koswana mpona baintérêt na bino. Ozanga motu lelo na Kinal Maleko oyo aza pembeni nanga, artiste complet Eric Bit. Merci Kinal Maleko, aza déjà artiste. Bonne santé. Ouais, santé, ça va? Ça va maintenant. Ça va, hein? Ouais, ouais. Kala fort, hein? Non, aza te dis, naza nanga. Oza na mais ozokana te. Non, aza nanga. Oyebi kaka makambo nde ezalaka, moi vraiment faux. Moi vraiment faux. Moi vraiment faux, donc nde ezalaka, moi vraiment faux quoi. Moi vraiment faux. Et puis auto okufela donc naza mais auto okufela moi oncle nanga quoi. Okufela oncle nanga. Oncle nanga tonton Dick Wap, les sages. Question de réponse en paix, donc nanga mwa mebele belé, donc voilà, merci beaucoup. Tozali kuna ba Eric Bita, ba compagnie ba Gianni Fay, ba Mama Godé, ba Benito, tozali bango bango tout ba Julia. Donc vraiment en tout cas, il est quand même bien mais tokundi, ça va maintenant. Nabengi na émission moko oyo tosala minute ebele te, bato basese soki tozala mwa likolo likolo, tozwa point moko ezalaka essentiel. Okosala analyse nini sur notre communauté congolaise, sur notre communauté en gros, en gros? Analyse nini okosala sur tous les plans? Oyo koto bato ba comédien, oyo koto bato ya musique, oyo koto, en gros okosala analyse nini? Non, analyse est bien te. Il y a trop de problèmes là sur internet. La communauté, c'est ça. Voilà, et qui est bien te. En gros, le auto est sangat. Et qui est bien te. Na minute internet c'est ruine, et qui est bien te. Trop de problèmes. Trop de problèmes. Au juste eza nini? Na ninga na comprendre, eza mopepe ou bien eza comment na éviter eza? Ba tiraillement te. Poto. Poto. Poto ba tiraillement moto nyonso tout azaka ye. Moto nyonso tout kaka ye. Na kini biso tozalaki boye. Ya poto te. Eza bon, c'est normal. Namonaki yo na conférence de presse ya Ferre Gola oyo elekaki, ezalaki quel jour encore? C'était quel jour? Samedi oyo tokoleka samedi, tomonaki présence ya Kinal Maleko, tandis que oza artiste et comédien. Présence no kuna na conférence de presse ezalaki pourquoi? Toyebi te, obeyaki kaka olandaki artiste? Non. Oka oza artiste yo moko mpe? Ouais. Non, Ferre Gola motu na ngai, nalingaki fo, j'ai des nuances. Et puis toki na bato ebele oyo ezalaki non fo tosala wana, badilondole ba bato na nga. Donc voilà, esengaki kaka ke no mo ete epesamelaki fo tozala na conférence, toyoka po kokangama na ye biso tu toyokaki mpasi ndenge abimi, toyoka yango na monoko ole nayoka yango na baécran ya ba internet ke non voilà, oh, alobaki bote ndenge na vivre yango en live. Et puis point fort nga nakoloba vraiment bolimbisa nga, naza porte parole ya Ferre te, mais non namona te moto abimi prison, bato balie Bameli, balangwe première fois. Na conférence de presse? Eh. Babale, bameli. Na balangwe. Ah bon? Ouais. Donc ezalaki comme fête? Sikoyo nakokomprendre te. Sikoyo lokola sortie ya prison ya Ferre Gola, bato balango ndenge wana, balie ndenge wana. Bon, soki ezalaki fête na ye, sortie officielle ya Ferre Gola, ya fête na ndenge sikoyo ya fête ndenge eza ndenge. Le 16, doyoki deya ke non, le 16 akokutana na Bagaulois awa na Paris, na Vine sur scène, si je me trompe pas. Akobeta les live na Bagaulois, akutana na Bagaulois. Live eza bien. Déjà wana topesi annonce oyo ndenge tomoni bafiche batie, tomoni bandeko déjà basala organisation. Okoloba nini mpona conférence de presse ya nini ya motuya ozwaki epa Ferre par rapport ya sortie officielle ne ya conférence de presse après kouta na prison? Oui, en tout cas, na eloko moko nazwaki vraiment, natali mpena bi, ah, Ferre araisonnaka. Abi nga kanga eloko moko, abi ntongo abimi prison, akoti prison, ntongo abimi, ayo comprendre que non, Ferre Gola na Hervé na ndenge ya ndenge mokana, deux choses différentes. Donc kuna akotaki etake bakangi ye lokola motu normal, bakangi ye, mais azalaki etake Ferre Gola te. Toyebi Jésus Nias te. Kuna ezalaki etake makambo ebele. Abi azwaki babiloko ebele oyo eteyaki ye na kati. Donc cela veut dire okozala Ferre Gola, mais faut yeba ndeni okodike mwana oyo mpe etake oza Ferre Gola. Et surtout que non, eza na poto, toza na poto, oboyi ntango nabi biloko wana, ngambo elekeli nga quoi. Donc accompagne eloko moko na motu na bi, ah te, nakozala Ferre Gola, mais Ferre Gola yango ekozala plus na Congo makasi ke nakobetanga mpe mwana. Mais ntange na Congo ya Ferre Gola, basala eloko te. Eh, mais awa Ferre Gola. Eh, oh, ye moko abi bakangi etake Ferre Gola te, bakangi normal te. Atake bateringo. Oh, normal mpena motu moko neti akima, amonanaka te, babengisa bengisa ye neti akima, babi bon, soko motu otoluka ye break traka mpena pan fleuri. État d'esprit na yo, omonaki yango ndenge? En tout cas, namonaka mwa triste. Comment ça? Oui, parce que premièrement, ndenge arataki déjà conseil ya Stade de Martyr, faki azala normalement. Et puis bato mi balobaki ke non, on dirait Ferre Gola asali wana nko mpo akimi, mpo azala kaka te. Et pourtant ye moko soki ayaki mpena libanda, faki azala. Sikoyo makambo nyonso tonga abimi libanda, sikoyo akimi lango te. Mais namonaki ye mwa triste, mwa moke, bien kazalaka déjà triste, mais ça va quand même. Namonaki ye na Annonce à Stade de Martyr à Ferre Gola. Lelo Ferre Gola annoncé Stade de Martyr, abi po basa ye akoki kosepelisa Bagaulois na ye na Kine, ezalaka Stade de Martyr. Question mosusu ezali wana, première question. Deuxième question, akosepelisa na Kine bon na poto awa, Ferre Gola nde aza na idée ya kobeta le 16, mais tomona nzeba kwaka eza ke ndeti ya kobeta, ndeti ya kobeta te. Okoloba nini? Par rapport bana na Stade de Martyr? Oh, non, Stade de Martyr, mais c'est normal parce qu'il y a rataki événement monene elekaki na Wenge 4x4, parce que Ferre Gola, bon, tolanda barumeur te, mais Ferre Gola na ndenge 4x4, Ferre Gola faka azala parce que azo faire partie na 4x4. Et même kutu bajani bazalaki nano te, donc bango baFerre Gola baza bato ya liboso. Donc vous comprendre, donc c'est normal ye asengi faut rattraper yango. Et puis je pense pas soit rattraper yango, bawera bakozanga mso, bakozala mpe invité, comprendre, akoki mpe invité bato wana, mais kozala sikoyo na part na ye moko Ferre Gola. Akoki invité mpe JB. Akoki invité bango, mais bango tout bafaire partie na Wenge Musique 4x4. Oui, akoki invité bango, mais alingi arattrape yango parce que azangaki po mosu omona onge no aFerre Gola asala nanko, alingaki kozala te mpona anuire bango. Oui, maloba elobamaki. Ane balobaki. Oui, les ont dit quoi. Donc voilà, ok, Ferre Gola azalaki na place ya pasi, ye moko aloba place ya pasi. Omona mpenaka la veine na prison boye, taka moto atalaka match te, akoma otala match na gili, ayebi na gili rdc ndimi bandaka na esilaka. Sikoyo mingi ntango Ferre Gola biloko wana na conférence de presse te dis abi Ferre Gola vive monde mosusu. Donc azalaki na temps même oyo acompose na kati te, akomoteleka match na gili. Donc Ferre Gola, botika ye, aotya date na ye, voilà, azala compagnie na. Réponse ya dernière fils ntango apesaki yo, mona ndeni? Te, abomai moto. Abomi moto. Abomai moto, abomai moto, abomai moto. Ata biso moto otala vraiment, biso moto otala vraiment, est ce que dernier fils ekozala héritier? Non. Abokende likolo nango. Te, akei, omoni Ferre Gola koli, omoni prison ekolisaka mpe ye moko. Alobi nazwi mingi na kati ya prison, makambo mosusu tonoyeba te. Okomi kuna mpena, ezalaka nde boye. Po ba loi eza na prison. Eh, loi mpo mona pena loi ebele pena 00245 ba 008 elobi boye. Ferre Gola amoni baka wana. Ba. Eh, ba ekoti, so ba ba ekoti o ma. Eh, ezalaka nde boye. Comprendre? Bakamasudu nyonso babeta bakusi ko babeta kuna na prison eza te. Donc Ferre Gola akoli abomi moto. Pour ça baka akende nango de là. Banga moni so aza okeye. Okota prison. Eh, en tout cas nakota prison te. Garde à vue pe rien. Garde à vue nakoloba une fois vite fait mais naumela nanga te. Vite fait eza nini? Na kati ya garde à vue mpo nga nakota te, wana otuna question. Oui, garde à vue vite fait. Question mpe ayaki mpona prison. Ouais, garde à vue vite fait, bon, bazwi yo et puis le temps kaka bayoka yo, so oza na avocat vite fait, so mpe na avocat te, bon, bakoyoka yo so bamoni kino makambo nde bazwilaki yo na garde à vue vite fait, batie ko wana et puis bamoni ke ezoconseille nango yo te, vite fait kobima nano na garde à vue. Mais soki komi na ndenge ya prison, cela veut dire bayoki bayokaki yo déjà, esenga soki faut batransfere place moto akozwa mpenza oyo balataka mpena, balongoli makambo nyonso elungwe, babiloko eto nyonso elungwe mpo kota prison. Mais garde à vue nakota vite fait, mais voilà, eza nango vite fait, vite fait hein, par rapport. Après wana tomoni Ferre Gola na studio, azongi esu na studio, tomoni Celeo Scram. Okopesa avis na yo nini par rapport ya retour ya studio ya deuxième volume ya Dynastie? Non, c'est bien. Non, c'est pile parce que l'inspiration mosusu on a comprendre Ferre Gola. L'inspiration mosusu eza ndenge auta prison. Azongi mpe pamba te. Eh, na prison mpe ngona inspiré kaka artiste. Ouais. Yango alobaki eloko moko, yango mona Kofi atia studio na ndako po ani. Po kovanda boye, alali, alamuki boye, wana mosusu inspiration moko boye ekoya na butu, alamuki akokota moko, asali mpe eloko na ye. Eh, donc Ferre Gola na prison yoka sika kaka nosa azali mpe na bainspiration mosusu asala ti. So nazonga mwa moke nsima, basei bakanga ba Bill Clinton, basei mwa bakanga ba Bill Clinton po mo ezalaka na prison boye. Merveille, merveille Congo na biso e. Kasi yoka Ferre nani, Bill Clinton akeyaka yango wapi? Akeyaka yango na prison ti. Donc cela veut dire okoza na prison, bato bamona place apasi, mais moto mosusu mpa na ye eza inspiration moko boye eyela ye par rapport bato akuti kuna. Donc soki azongi, nga na sepeli nango parce que bainspiration ya prison akosala yango makambo mpo aza grand chanteur. Donc acomplété nde bazongi studio, bakocomplété. Akocomplété prison na ye. Ok, est ce que lelo oyo napesa nano basalutation na ngai na déjà no babiso olingi obongisa bijou, soki bijou ebe biso olingi osomba, bengaka déjà no bijouterie ya mboka. Déjà no bijouterie. Awa na kati pene ya Paris, porte de Paris, aza wana kaka na même adresse bozomona na salon sa microbe, eza kaka wana. 70 boulevard Anatole. 70 boulevard Anatole France. Boza mobimba mbala moko, eza kutu ya kobeta lisolo te. Donc so boza wana, bomona déjà no wana bijou no ekatana. Nyonso ebongisaka, sudaka, tout akosala ngo. Obengi kaka biso na banimero wana, tokopesa bino, tokolocalize bino, tokopesa bino place ayali, basalutation na place ayali. Kinal Maleko, lelo oyo tomoni pasteur Denis Lesi na studio azobeta pétage. Pasteur akokoma ntina niveau wana, en plus ake plilo, alobi ke studio wana azobeta te mpo ayembela, abetela, ayemba te o Jésus osoni, non, akoyemba banzembo normal, soki 10 chanson mobimba akoyemba. Ozomona te lelo ali oyo ezokende na ndeko na biso, pasteur na biso, prophète na biso, eza kobongisa bandimi te, kolembisa bandimi mosusu te bonzambe? Si naloba ngo te décision na émission moko kaka na ndenge ya média moyen ntanga bakoma ngo te, parce que mosusu bozalaka na barando na bino. Si naloba ngo déjà Denis Lesi, si naloba ngo déjà Denis Lesi déjà koma na ye porte parole ya bamusicien. Si naloba ngo, et puis lelo tokomona aoke malembe malembe tia koma musicien, parce que bato mosusu babima bongo ngo manike abima liwa ya Babia. Ouais, manike abima liwa ya Babia. So Babia akufaka te, manike yango abima te, eza manike. Kasi nani, Denis Les, ndenge déjà makambo ya Nzambe déjà eza su te, bato comprendre que non, aza su na makambo ya Nzambe te, c'est normal, faut abima. Est ce que omona ye boye bonzambe ezala lisusu? Non, namona te. Aleki émission moko, atangi ekombo ya Abraham to Moïse. Émission na ezali Robino Mundibu, Fali. Fali. Wera. Wera, JB, Kofi, comprendre polémique ya mboka ndenge bozokendele na moke pétage. Ndenge abimisa sikoyo, emoni sikoyo ekomi na album. Peut-être onoka ke non, asali écrit pétage. Mais avandi avandi atali nakotika nsima te. Ekomi sikoyo fo abimisa yango album pétage. Pete, pete, pete. Ozomona? Donc, sina so, ah? Ouais, extrait nango. Kasi extrait nango wana pete. Ye moko pete, pete, sikoyo babino pete, pete. Ozo comprendre? Donc, Denis okomi na biso ndenge moko. Donc, akomi collègue nde tomonaka ya Mbuta Likaso banalyse, akomi collègue ya bino batedis nde tobetaka banalyse biso, akomi collègue ya biso nyonso na média. Et puis y compris na bino bacomédien. Y compris na biso. Et puis panda le Nzambe na ndenge ya mokili sikoyo. Kina ndenge omona bongo eza eloko nini, esprit nini komona bongo ezo yo ko comprendre nini, eza nini ezotinda ye ke akoma ntina ba niveau wana? Te, mais balobaki ke no mokolo ya suka tokomona makambo te. Na mokolo ya suka oyo tobanda komona, avant tobanda kobanga, amoni Nzambe basakanaka na ye te. Nzambe aza motu kino okokosa ye plusieurs années, mais un jour so amoni mpena obungisi peuple ne makasi, fo abimisa yo agogoli. Eza egogo. So toyo comprendre que vraiment Denis, c'est même biloko asala, biloko nyonso asala, badélivrance oyo asala bato wana ezalaki nango ya Nzambe te. Soko toyo comprendre que non, qui est Denis Lessie maintenant? Parce que imagine toi alobi ki aza hypocrite te. Non, eza question hypocrite, mais toyebaka bandaka banda kobatanga mpo nani? Toyebaka bandaka mpo na nini? Liboso bandaka kobatama keno bango baza basaint te dise biso frère yo okende église, bamiso ndoki, bamiso okende momeli masanga, bamiso okende moto mabe, mais bango baza na kati ya makambo na bango moko te. Babatami to Nzambe abi te, jamais bakobungisa peuple na nga. Yango nde babimi sikoyo, ndenge babimi bongo, amoniki mwa azosima te, faut continue yango. Et puis kanga date ya lelo, denisa banosala bafeaturing na bafali. Ah bon? Owa sikoyo kanga date ya lelo nde tokendele boye. Omoni ntango pete, po pete yango eza na succès. Eza succès. Ye moko pete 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 eza na succès, ezokende mpe na succès na biso, vérité. Siko ntango ekosimba, aluka featuring na Fally, mpo alinga Fally makasi. Ye moko aloba bawarion, aluka featuring na ba Innoss'B, kasi place akobimela yango wana ti esili. Bana Nzambe bazosouffrir. Te, oyo bazosouffrir, bon, nde balobaka keno omoni, bon, oyo azosala eza vie na ye, biso tozotala makambo Nzambe mitali bango. Comme ça na pete mpe bakota na clip, bana Nzambe na pete bakota na clip, parce que tomoni bafille yango ndenge balateli na ndenge ya pétage nyonso ya ndenge bonzambe, mais elateli wana mosusu bazokita mpe biloko, bazokita mpe elamba bone bakitaka na bamusique ya Koffi kua, bakokita mpe boye, balekeli mpe ye liboso ndenge kaka Koffi asalaka de danseuse. Balati mpena ndenge ezala, balataka mpena biloko ekola wana, bazobina mpe bazoningana mpe pete pete, ye mpe azoseka na ye, azomona na ye, ozocomprendre. Donc totala, topesa tala na biso, kanga date lelo, okocomprendre yango, osala featuring. Est ce que ntango asalaka babiloko na bon, toloba kaka parce que ntango mosusu oyebi na yo pe te, tomeka mwa tosalaka analyse, tomeka mwa kotala, est ce que ntango asalaka biloko ne bapétage baromne ne aleka na baécran na mwasi, naloba nini, akoloba neti nini? Bon, omoni tona baprise sota basi eloko wana neti nga na ndako, na ndako nini abona. Bon, ozomérite no répondre question na te, mais tosalaka analyse. Kasi yo na otuna oti eya sikoyo, soki atiki bongo, c'est que soit mwasi na alingi yango, soit mwasi asilikaka me ye aboyaka, me ye aza na choix te. Eza na deux choses. Donc soit mwasi alingi yango ezala bongo po bakende liboso mpona nkombo ya Denis elobama, soit mwasi asilikaka mais tellement aza na maboko ya Denis, cho eza te. Réponse apesi yango wana. Oki Kinal Maleko alobi soit mwasi asilikaka, mobali ayokaka te. Soit mwasi ayoka, ayebi, atiki mobali bacontinue toujours, nkombo ezalaka likolo, balobelaka kaka ye na pétage. Ou bien nga mpe na bakisi lisusu, ou bien mwasi ntango mosusu bazalaka mpe lisusu te, totika entre parenthèse. Qui sait, toyebi te. Eyi question, eyi juste analyse tosali kaka mpona oyo makambo etali Denis Lessie. Biso toza wana juste mpona kosala baanalyse. Kinia Maleko, tokota boni santé ya Gianni Fay? Non, Gianni, ça va, Gianni va bien, très bien. Bien. Ouais, très bien. Quoi, mon ami? Tous les temps, de tous les jours. Aza kaka epai ya ndeko mwasi? Non. Oh. Aza chez. Akoma chez. Ah chez. Ok. Makambo eke bien quand même. Makambo très bien. Pepele bien. Bien santé calme. Santé ça va. Boulot na ye, makambo tout c'est bon. Ça va. Biso tout ça va. Ok. Tokota na mambo ya théâtre nde tokoti mambo ya Gianni Fay. Napesi ye mbote place ayali Franco na Franco na biso. Franco na biso. Franco na biso donc bato balingaki ebele. Danger. Balingaki mabe. Ah, Gianni Fay, Franco na biso. Bambote mpe place ayali. Bambote mpe place ayali. Miziki na théâtre bozoswesa biso motu. Lelo oyo tozomona mafinga, mafinga, mafinga. Yango nayebi nazoloba na continue koloba. Congo pourquoi bato baswanaka kaka? Na Sénat bato bazoswana. Toke na parlement kuna mamboso kuna baswana na bamolia bazoswana kiliki ti bitumba ebimaka. Soki toye na musique bato baswanaka kaka. Soki toye na bale bato baswanaka kaka. Soki toke na, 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 na réseaux sociaux bato baswanaka kaka. Soki boye na TikTok bomona bato bazoswana. Soki boye na Facebook bato bazoswana. Soki boye na YouTube bato bazoswana. Soki boye lisusu mpe bato ya théâtre bango wana bazoswana. Au juste Congolais bawelelaka nini? Lelo tomoni ndeko na biso Hans yeyo babengaki lipasa parce que bato ba tozala ba très quoi nayebi te vraiment quoi napesi bambote place ayali. Pourquoi lelo oyo bato bazoswana na théâtre na biso? Hans azoswana na mama Kalunga, azoswana na Epela. La duchesse apparemment dirait kokotela Hans ba 2 minutes na kini kuna ye pas démarré ba Hans donc ekoti donc na ba tour de Babel bato koswana na koswana. Yo oza na kani? Na kana mutu te. Kani mutu te? Ouais. Komona eloko koswana ya Hans Luzolo na mama Kalunga na aza raison te? Eza makambo ya raison te, eza makambo ya raison na tort te. Na aza na raison, comprendre ya makambo ya ndenge wana te. Eza makambo tomona, moi ça me fait mal parce que likambo ya bana epare kofinga ya bana nini côté mosusu keno ezali Hans moto afinga liboso mama Kalunga ke aza bien te nenoka liboso na émission eleka. Et puis aider mama Kalunga, ye Hans aboti mwana, mama Kalunga abikeno mwana oyo boti sika ndenge ndenge ofinga alandi nga quoi, comprendre? Talobi ndenge mokolo. Nga na éclaircir sikoyo, na éclaircir question wana. Nga nayoki mama Kalunga na bana na Hans. Hans asalaka émission nde toyoki asalaka émission ezali na ndenge ya comédie, atumuli mama Kalunga. Du coup toyoki mpe ye mo lisusu alekaki abi asengaka pardon. Mama Kalunga asala émission, bazongiseli même question. Oh, mais Hans kuta akritiaka oke soki na comédie oza bien te, oza comprendre? Alobi soki naza bien te, seke mwana mwana na ye akokai na ngai ya koswala nyonso ebandi place. Sikoyo nayeba yango na question na ngai lisusu, nabandi lisusu question. Kocomparer mwana ya Hans na mama Kalunga eza mabe? Injure eza place nini? Naolinga nayeba injure. Te, nga namoni injure place wana te, namoni injure place wana te, sauf que so balobaka ndenge mabe. Soit soki Hans alobaka na ndenge mabe, ndenge afingi alobaki Kalunga, so alobaka na ndenge baje, mais ya solo na sa au fond du cœur yango mpe Kalunga azongiselaki bongo. Mais soki yango na ndenge baje, kasi Kalunga mpe azongisela na ndenge baje, so nazomona te kino pourquoi bakodiscute te 10. Bakodiscute peut-être. Nazonga esu na question, nabakisi question mosusu. Tosala tosala mwa échange de parole, ouais. Oui, koso ya, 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 ya Hans eza nini? Parce que alobi akotisi mwana efe basuka bango na bango. Ntango ya chrétien ye mpe okende kaka epa papa moko te, kokite pa mwana te. Na sens wana ntango mosusu ye arépondre, nayebi te. Sikoyo yo na sens oyo ye arépondre mpo Hans aye kozwa deyaki, amoni ke ekoti mwana ye so akritiaka, efaye mpe akritiaka Hans. Kasi mama Kalunga aza lokola lutumba ya mwasi ti. Oh. Oui, ya genre parabole. Donc ye sikoyo ateyiki no, ah, nakozongisa Hans nini, nazosa eloko moko te, yambike no mwana na yo mpo boti tokokai nanga. Donc cela veut dire soki mama Kalunga aza mabe ndenge ofingaki ye bongo, donc cela veut dire mwana mpe aza mabe. Yo soki ezalaki yo na place Hans, yo mpe ngo sika? Nayebi te ndenge bamele baje na bango. Te, na bi soki ezalaki, nazwi kaka place, nalongoli Hans, nalongoli Hans, natie mopanzi, nazwi yo nde moto ezalaki Hans. Na réponse wana mama Kalunga, yo pe linga déranger, so ya te ngai déranger. So bikela mwana pe akokai nanga ngai déranger nga te. Soki ko déranger yo, soki obikela moto ngo aza mabe. Apena kitoko te. Soki ndenge alobi na mwana nga akokai na ye, donc soki mwana nga pa mabe. Soki dérange yo. Mais imagine toi que non, eh, topesa exemple lokola mwasi moko ya kitoko. Abiki ah mwana akokai nanga osepela ngo. Ah c'est bon. Mais soki mwasi azali mabe, ne pe soki komona mabe yango wana. Donc cela veut dire ndeko nso mobali moto abimisi mpe mwana mabe. Cela veut dire pe ça le savoir. Cela veut dire pe anse pas bimi mabe parce que ntango asali yo na théâtre, c'est que ezalaki ya solo traité mama Kalunga aza mabe. Mabe. Yango aloki yango eke bongo. Yango soki ye mpe memi bongo. Donc soki nga mpe mwana mpe ndenge ezalaka kaka. Soki ozomona. Donc yango fo oyebaka manière nini ya kolobela. Ye pa mama Kalunga ya moto masesa. Mama lokola namonaka lokola lutumba na toloba. Okay. Donc aboye kozongisa recto verso atiki kaka. Abiki no ah mwana mpe akokai na nga. Soki azongisile réponse na ye indirectement. Donc cela veut dire lokola obayi nga aza mabe, kasi mwana mpe aza mabe. Place ebandi wana. Place ebandi wana. Voilà. Place mosusu eza la duchesse sikoyo akoti yango. Place ezowuta wana. Guerre de personnes, la duchesse akoti. Mama Epela pe akoti. Bino bato ya théâtre bokabwani comme si bato baa na Kin. Na bino bato ya poto elekaka ezoleka te. Problème ezowuta ezoleka te, on dirait courant elekaka te, on dirait bato ya Kin na bato ya poto, surtout bino bato ya poto, hein. Bino ba comédie ya poto comme si bino bomona on dirait boa supérieur ke bato ya Kin, ba comédie ya Kin. Nde bango baomona. Na sens neti nini? Bazomona ke bino ba comédie ya poto, bozomona on dirait boa supérieur ya Kin. Par rapport à quoi? Par rapport à dire na bino, koswana na bino bozoswana. Te mais koswana c'est pas dit que eya bato na bato, hein, papa. Omoni Kin wana biso tozoluta Kin. Toyeba poto touta Kin, mais c'est pas dit que non mpo nazoka na wana na barumeur ebele ke non bato ya poto bakoma oya na Kin baosala bavantard mo bonde bautaka awa te. Comprendre? Tote ba mission ebele mpo tozobengama. Mais elongo na bapesa bango kaka conseil par rapport ba rumeur wana mpo topasser na étape wana, biso touta Kin, tobotama na Kin. Ntango yo ozalaki ya mpe poto, bato mosusu bazalaki mpe na poto oyo balekaki yo. Mais ntango poto na Kin, yeba manière autant parce que omoni nga nakendaki navanda kote na secteur na nga nakutanaki na embuscade te. Mais bato mosusu bakendaki okaka batikaki na quartier ne poani vantard. Okomprendre oye okomotuna bato yo nani nazwi bosu te, ozokomprendre na bave na yo okomotuna bo nazwi bosu te mpo na poto wana napesaka conseil mbala moko parce que nazoyoka bato mingi bandeko bakokende poto bakokende Kini mingi ba trop orgueilleux, quartier na ye moko aoni yango bamasa nde oyo atika wana mama ozokemba wana anse na la te napesa exemple te non. Surtout nde boyokanaka te. Te non. Nde boyokanaka te. Totosona anse lobi tobengani na anse lobi. Nga nayebi boyokanaka te. Non, tobengani na anse. Bino la duchesse nyonso boyokanaka te. Yo ozwaka mingi part ya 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 oyo nani ndeko na biso ya 2 minutes. Non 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 non, rien à voir. Pire 2 minutes. Non non, te dis ça n'a rien à voir. Napesaka conseil parce que nalandi baémission ebele te par rapport ke no bandeko bakendaka bakavantard na Kini. Balobi bongo bakavantard par rapport nde baya poto. Balobi kino baondima bato baacteur mosusu babimi te na Kini wana, baondima bango te soki to bango mpe babandaka bongo topesaka temps na temps. Ntango olobi azondima te na kemba moko ke anse aboyaki Jérémi, ayebi Jérémi te. Voilà, namonaki yango mpenza ko bato balobi yango kino aboyaki Jérémi, mais yango soki eza bongo, mais bango mpe babanda bongo, donc topesa temps na temps. Ya bapesa exemple moko to tozokende Kini, c'est pas dit que toke Kini kuna tomona biso tokoka tozala na lola, bango bazalaka na se te. Nga nayebaka ntango kaka poto nayebaka ke na mati na avion na kozala likolo na suka nango nakitaka na se. Oh, ezalaka nde poto ngo ezalaka bongo. Donc c'est ça le problème. Donc biloko wana yango napesa exemple, nga azalaka na quartier na nga batikanga te yango. Bato mosusu okenda okenda poto okomi oyekini okomi vanta bako mpe kotrike yo yango bakino batikaka biloko wana. Bino bobima liboso bosala bakomo par rapport ba Jérémie ya mabe te, bango mpe baye na biloko na bango. Soki eza mpena bongo baboyaki bango parce que namoni place baboyelaki bango te, mais soki eza bongo batika biloko wana parce que yo quand même oyebi Jérémie. Namonaka Jérémie mbekaka Jérémie bango natika ye te. Namonaka ndeko mosusu mosusu nani peto mosusu na baloba oyo bangala makasi makasi wana exaucé, namonaka bango na TV bakito natika bango te. Engeza bato mosusu natika bango mpe te. Ngai nabimaki ni kala 2003, est ce que à l'époque internet ezalaka? Nayebi te. Mais boza na guerre makasi ya boza na guerre. Te napesi exemple te. Mais tant nazomona bango na boya bango te. C'est ça le problème eza kino likambo ya kibongai. Moto moto alingi kaka susu ye asofaka na eloko moko boye. Et que peut-être apesaka nsima mpo ya komo oyo azali alingi moto mosusu mpe apesa nsima oyo azali. Napesa exemple moto mosusu mwana asimba bakisi oyo akoma oyo azali alingi moto mosusu soki aza na étoile na ye ye mpe asimba kisi ndenge ye azali. C'est ça le problème. Or na Bible baloba Moïse azalaka moko abeti nzete bato nyonso basali nini baleki na mai abekisi bato te sikoyo bato aleli bakoma ingratitude makambo na bao obeni toko azoi bango beni toko kaka obeni toko azoi bango makambo nazo boyo likambo ya kibongai orgueil ba as ba dice ba bandeko na biso ba demi to bango to ba bandeko na biso problème ezali batika nde orgueil batika ndenge bato tozoyoka wana bakende kini mpo ngai nakutana bango na kini te orgueil bazoloba bakutana bango na bango parce que ngai so tokutana bango bakosala yango orgueil te mpo toyebani na poto comprendre donc bakosala nde bato ya kini mpo soki ngai tokutana bango na kini wana orgueil bakosala yango ngai te mais bato bakolanda bamonaka ozwa parti pris na parti pris te ozwa parti pris mais ngai aza na ozokotela nazala na kini toza na basudi ata ozokotela bamama kalunga nazokotela bango te non parce que yo oza pire 2 minutes po 2 minutes mpe na bango mpe bakopelakoteli bango te nalobi ke no makambo bazoba nakote bango nalobi makambo bazo oyo nazoyoka mpo nazalaki te orgueil na bango nayoki yango te oyo nazoyoka na kotala ba internet so eza bongo batika eloko wana etape na bato na bato bayaka etape na etape soki bango balekaki bamosusu bakoya succès ezalaka na étape par étape eza ndenge ezalaka eza étage donc bino bomati bamosusu mpe bakoya baya na se bazomata mpe bon mpo to conclure mpo ya bandeko na bachronique ya théâtre baartiste conseil ya liboso opesa la duchesse nini nabani na la duchesse na opesa conseil ya duchesse euh, normalement faki baboma moto lobo entre mama kalunga na euh, Hans parce que nayoki kino euh, nde nazomonela ah, eh, duchesse akoti makambo yango akoti kokota parce que Hans amutu na ye masa na ye po avoyageaka ne mingi mingi na Congo te nakoteli bango te non nakoteli motu te non napi 2 minutes 2 minutes moto ake kingo ato bemission ata nakomona so nakoteli ye aza na kini Ah, abengaki nga lobi tosololaki lobi na whatsapp ndenge aza na kini osala émission atanga komona nga na émission comprendre c'est ça conseil pas la duchesse donc juste conseil la duchesse que non euh, non mpo na nga faka azala mwa na mwa katikati bon bamosusu bazalaka alakisi vie na ye mobimba mbala moko ke aza pour mutu tel c'est tout bon pona pona Anse Luzolo pona Anse Luzolo euh, pona Anse nakoloba euh, ke Anse en tout cas ndeko na nga mobali toboma moto parce que moi lelo koswa na mwasi sukasuka ebimaka kaka no bamama ata yo mozalaki na raison na ngai babomaka moto wana toleka na mpasi mosusu oyo olobaki epai ya kalunga na ndenge ya komedi kasi kalunga mpe azongisi na ndenge ya komedi sikoyo taya ya kalunga sikoyo ndenge ekomi sikoyo bato bakomomona sikoyo kalunga eh, anse moto akomi na tort mo sikoyo ndenge ebaluki ok yo obetaki comédie ye mpe abetika comédie mpo kalunga mpe aza comédienne abetika ndenge oyebisaki ye ti kasi mwana mpe akokaki na nga c'est pas dit que yo obotaki ye na kalunga te azongiseli réponse yo opesaki ye yaniki bina file omoni makambo soki oseki nini ah, c'est pas dire que eh. abotaki ye na kalunga eh, eza teke ye moto abotaki na kalunga mais ye alobi kaka ke non kasi mwana oyo mpe akokaki na nga hmm. Donc cela veut dire réponse oyo oyebisaki ye yango ye mpe azongiseli yo hmm. sikoyo yo moko sikoyo osala analyse conseil mama kalunga eh, conseil mama kalunga sikoyo opesa ye conseil mama kalunga napesi conseil badoseka makambo oyo parce que eke mabe eh, déjà tocomprendre déjà baje mosusu peut-être tokosala yango mpe te parce que à partir baje omoni ndenge ekomi sikoyo ekomi réalité ekomi ya solo ezali nango kaka je omoni sikoyo ndenge ekomi misu bakaneli kutu bafinga eh. namoni kuna ndeko mo namoni ndeko zuma na ibutu balobi ke non bakaneli bango bakini bakonya te parce que bamoni baa baavantage trop soko biloko na kini duchesse bazokini te eh, so baye kini bakomona bakozala trike siko nga naye koma na niveau nde parce que toza ba biso toza ba artiste siko d'autre part ekoma lokola la jalousie lokola bango bazalaka na poto eh, yo fo bakani na bango mpo bango baye poto te omoni ekoma ekoma jalousie na d'autre part soki ekoma oh non okopana tolinga soki eloko wana te parce que eh, yango bikeno ntango tosala bacomédie na biso mosusu tosalaka toyebaka makambo tokobimisa sikoyo pourquoi makambo wana ezokomelaka ba anse la duchesse tandis que ah, bato ebele bakendaka kin mm. tomona bapo bakendaka kin ba Ba 2 minutes akendaka Kin, baza ebele bakendaka Kin. Pourquoi kaka bango nde bazozala victime na makambo oyo oyo ya koswanaka swana oyo? En plus, bango mpe kaka bazala victime, kobenga bango bavantard. Te, mais parce que bango baza trop public, trop. Bango so bakei Kini, balingaka mwa ambiance trop, balingaka mwa ambiance trop, bakendaka mpenza, balingaka mpenza mwa ambiance trop. Yango moni esalaka bongo, parce que omoni feti mpe akendaka feti ngoma. Napesi ye mbote na Swede, motema ya mama biso Mado Ngoma. Bakenda mpe Kine, bango bazalaka mwa discret. Sikoyo Hans na Duchesse balingi tchatcho, place ya tchatcho. Mutu mosusu okokoma oyo apaye mwa 6 bière, 7 bière, mosusu bavantard, mais so mpe asombi mpe te, abi fo ojika, ocomprendre? Moto auti Poto, tovandi boye, de bouteille oyo banda ekaukaki, ocomprendre? Donc ezala nango kaka bongo. Bato mosusu bauti Poto na bato mosusu bazwaki chance ya Poto te, bakomona bango lokola bayaka bakonda ya futuka, ekomaka mpe bamona ekomi lokola mo orgueil moko boye, comprendre? Ok, eza likambo ya temps. Mpasi mosusu ya lisusu ya nani, toza mpe mama Epela te. Quand même, mama Epela mpe ezopela fort mpenza na nani, na Ansi Luzolo. Ezopela, azodéconner mare. Te, mais nga sepe nango te wana, sepe nango te wana, wana sepe nango te. Avandaka na bandako ya balikinga bwa, alakisa toilette na ye. Pourquoi bongo ntina bino mibali vraiment bakodiscute? Bongo na mwana mwasi. Wana na sepe nango te, wana sepe nango te. Eza acte moko mabe koloba na molandaki yango, c'est pas bon, parce que bato mingi bauta mpe kuna, baki mpe na batoilette kuna, obwaki mpena bokimia mpo ekozongelo, ocomprendre? Mais moni Poto, tokomi na Poto. Ntango komi na Poto, c'est pas dit que yo oleki bato nyonso tout. En tout cas, côté force na sepeli nango te par rapport à Anse, quoi, comprendre? Wana eza mare. Biso toleka baétape wana, bien que bato mosusu baleka baétape wana te. Biso tototaki, toyebi réalité aki ndenge elekaka, comprendre? Côté wana, ndeko na biso Anse aboma moto, parce que c'est pas bon. Bien que mama Kalunga akoza na mama nani Epela akoza mabe na ye, mais babiloko okende yango wana, okende yango mpena makasi trop. Ozalaki na raison moko, bato banolinga trop, okoperdre raison par rapport okende yango au-delà, c'est pas bon. Conseil na opesa. Merci Kinal Maleko, merci na Eric Bita na sima caméra, azalaki mpenza wana mpona kocontrôler masolo. Salon Sa Microbe, 70 boulevard Anatole France. Voilà, Eric, Patrick Masidi. Tozala na ebele. Patrick Masidi aza azocontrôle toujours g. Toza toujours mpe wana, tokocontrôle makambo. Olinga olinga te, bino bozala bozala te, biso oza toujours, toza toujours. Kinal Maleko, artiste te alobaka bien. Tokomi na biso na suka. Nayebi te liloba nini na suka Kinal Maleko akozala nango par rapport ya émission ya lelo. Ouais, liloba suka nakoloba, to close makambo tu eleki. En tout cas, toyebaka internet oyo, ntango tolekaka bavideo oyo etikalaka, etikalaka, lobi nango ekorattrape biso. Autant ozoya na internet, ofinga, osala ndenge mabe, ekorattrape un jour, ezala mpasi mpo ofasa yango, parce que kala ezalaka olobi na maloba, babi la parole s'envole, les écritures restent. Sikoyo lelo tokomaki no okosala liboso yako moto aloba na audio te, ya moso aloba na nini, tokomi otala video te. Na video bazomona moto aloba nde yeyo. Donc cela veut dire totika babêtise, toya toloba baréalité. Borgueil totika yango, parce que nzoto eza pamba, lobi nango kokufa mpo olamuki te, donc épave. Donc toza baartiste oyo boleka liboso, bosala bakombo liboso, borespecte epe baoyo bazoya nsima na succès na bango, bondima yango mpe na marque na bango. Soki nde bango bamanke nde bino, peut-être okolobaka: ah, ya komanke nga te, parce que nga aza aîné, comprendre? Bino mpe bato bazoya sikoyo, borespecte mpe baene, parce que bango déjà bafungolaki mpe nzela, comprendre? Nga conseil nakopesa yango wana. Rando oyo eza na ntina te. Tondima motu, tomoni moto aza na vitesse na ye. Mponga na bosana, na boya yango te. Nesi nakopesa exemple, Demis na nga na Demis. Demis alinga na succès, so toke boye, Demis alinga na succès, comprendre? Mais yango te moto akobungula moso na bandaka théâtre mpe liboso na ye, mais ye azwaki temps na ye, abimi banzonziki ebele. Ere wana nga na bima na nga avant ase banzonzi, asali kombo na liboso. Nga ataki par rapport po bateatre ntongo efutaka te. Bato nyonso bagangaka baza na nini na Kongo? Bayeloko te. Motu moko na esangaka ya lopango pete na Kini pete, nayebi te. Lelo bato ebele bazokufa wana, baya eloko te. Ntango ozoganga succès, mais succès eza mpe na misala ti. Patron na théâtre azalaka moko. Mais papa, ntango moto akufaka, esengaka cotisation ti. Fiso Saisai. Esengaka cotisation. Patron azalaka moko. Voilà, esengaka cotisation yango bi, esengaka cotisation. Mais azalaka patron na bino. Mokolo akufa, esengaka cotisation. Fiso Saisai. Na bi mokolo akufa, esengaka contribution. Mais quand même, patron na bino pour le star ya bacomédien ezala Saisai. Nalobi boye, mais moto eza patron mso, moto akopesa kombo te, apesaka kombo patron na ye, ocomprendre? Patron ya bacomédien, c'est normal, ya kombo te. Aza kaka kombo. Te, nabi nga nabi boye, moto akopesa, est ce que ya mso, est ce bapoche ya bato nyonso yayebi yango? Bato mosusu bokoza mpe mbongo leka, me baboyi na moko ma patron na ndenge mabe te. Merci Kina. Donc voilà, conseil opesa yango na toyebaka vie eza moko, comprendre. Donc nasuki wana mpona conseil ya bato nyonso tout. Basalutation à tout le monde, basalutation na nga. En tout cas, merci beaucoup na T10 to na Congo nini. Congo Mokili. Congo Mokili. Mokili ya Nzambe. En tout cas, merci beaucoup. To nous a toujours na baanalyse awa bomoni nalobaka. En tout cas, banasenga bato ebele, ntango bozolanda émission, en tout cas botalaka no contenu ya émission afo bofinga. Bato bongo ofinga kaka na titre pamba. Yo mo banga ofinga? Nabanga kofinga te, nabanga kofinga te. Bofinga na bino. Jésus kutu ateya maloba Nzambe, bafinga ye. Bokanga moto ya mokili. Merci beaucoup à Claude Augusto, mama bana mibale depuis quelque part, depuis Portugal. Merci à Jennifer Maleko, Héritier Maleko, bana ngai mitema. Et merci à Peter Kamba, grand garçon na kati Orléans, molongani ya Irène Mamondele. Merci à président Tumba Tuku Wese na kati ya Melin, précisément na kati ya Damari, motema ya Patience Bonkete, mama sociale, femme en espèce, eh? Merci beaucoup à Beni Toko Tokologie. Et merci beaucoup ya Olusionga. Et merci beaucoup à Eric Kibita, Mukumbusu na Mukumbusu wana guerrier. Eric Kibita, blague te. Merci beaucoup pour toujours une assistance et merci à tout le monde. Bato balandaka biso, Papa Samba de Paris, Julia Benitoko de Paris. En tout cas, nabosala bino te, bino nyonso tu bato bolinganga. Je suis na motema envers bino, na servi bino seul contre tous. Merci. Merci na bino nyonso tu oyo boutaki kolanda biso. Ezalaki ya bino T10 na Kongo Mokili, oyo biso nyonso tozolanda mikolo. Toza awa, bapropos ya artiste ezengage kaka ye. Donc bacommentaire na bino toza na posa avec Kinal Maleko. Kinal Maleko, artiste comédien oyo tosala na ye baanalyse, bomesana na ye, tobanda continue kosala na ye baanalyse. Na kopesa conseil mingi na ba artiste nyonso tu ya comédie, bacomédien oyo nyonso tu oyo bozoswana swana, eza important te ya koya koswanelaka biso na tele. Twana posa misala na bino. Ansi Luzolo, la Duchesse, Mama Kalunga, Mama Epela, bozala mikolo quand même, bozala mikolo. Bomeka moko kotia mai na vino, bomeka kotia esprit ekita. Boza na bana esi bakoli, bana esi bakoli, bakoma kolanda nyonso tu ya baréseaux sociaux. Eza internet, eza internet. Botia na se, botia na te. Merci Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Merci na vie nanga Invente Tumba na verse. Merci na Michel Mokokole, Edi Mokokole, Tracy Mokokole. Tokutani. Merci na Eric Bita na nsima caméra. Tokutani mbala nsima soki Nzambe nano azongi te.